Eh, molia te. Ayebi, ayebi. Ozondima likambo mama? Pardon? Ozondima yango? Naondima ko baobika oyo eza vraimen paster bato babomana ya solo abikisaka nde babongo mosusu wana aza kuna nde abiki ya Jean Marie esika misato nde abikisa ye mapasi awa baketike chez bango akomi kitoko bongo nde ezalaka azosala kitoko. Baye bakanga ye tiama na sota kimi yoka ndeke wana kuna Henri liboma na biso ya komi na mapase mapasaka nano elobi lelo baye mpo na bango ya bandeko bazobonga maboma paster ye wana. Oza collaborateur pasteur Jean-Baptiste. Jean-Baptiste. Voilà. Bandi mosala depuis quand? 2015. 2015 ti lelo toza 2017, c'est déjà 2 ans. Prophète na biso ndenge abikisa fort. Eza te lobi tokozonga so na liboma? Te, esili mpe mpe libela esi lobi abikisaki te, alo abikisaki te mapasi njuzi jean tosala événement de la abikisaki lelo abikisa 4 personnes. Onio na biso mais Nzambe apambolewa bafinekeka liboso, tosepeli fort père, merci. Pasteur Jérémie, ça fait combien de temps ozosala mosala monene oyo ya kobikisa bato baza na Prophète Jean-Baptiste. Oui, Jean-Baptiste. Parce que eza ndenge elobi bandeko bazonga susu na ndenge bazalaki liboso. So akangoli moto abikaka mpo na libela, bana akangola bango lobi mibale nakende bango na permanence meme bao mpe na komema bango kolanda bango. Amen, papa. Soki osali boye, il faut que susu ifana mema bango na kakuna na permanence. Permanence na kati ya kankokolo. Voilà, bando bazolanda wana baza libanda mboka, bakosala nini mpo bakota contact na? Eloko eza na osengaka lisungi na gouvernement soutenir mosala oyo. Komelaka gouvernement ti lelo oyo basoutenir mosala ya Nzambe, mais bango basala makambo mokili. Bakomela pneumatique, basoutenir mosala oyo mpo moyen ya baramassage senga basunga ata na 3 bis mpo kolokota lokota bango espace ya monene mpo na bato oyo. Ti jusqu'à maintenant, banda na gouvernement ya premier ministre Matata Ponyo atindanga mpa ministre chargé ya social, ti lelo ata suite moko ya te. Sikoyo naozela se gouvernement sika evandi, nalandela dossier. Nasenga ata moto moko ya mbongo asunga ngai. Naza nanga soda, naza na eloko te, yaka bo Nzambe apesi ngai mpona nettoyer na capitale mobimba avant nakota na région. Numéro ya contact? Papa apesa numéro. Te, loba direct mpe bato mosusu naloba direct bakozwa. Tanga numéro ya telefone. 089 89 18 257. Bandeli. 089 89 18 257. To moni ndeko na boye esalo ndenge? Nde namoni ara bongi vraiment na cœur na ngai esali ngai bien. On ne sait jamais na vie. Kotala garçon bien bo atonda masi azala liboma na nzela eza bien te. Tosepeli kaka Nzambe asala likolo na paster oyo. Soki aza paster asolo, ezaka mokano ya Nzambe ndenge abiki bo eza bien. Bafamille na ye nde bazwa ye bato boye batikaka bango te. Moto aa na bagage ya mayele boye aloba français, moto aboye baonéglige. Lelo so abongi akomi mwa motu moko boye na DG carré kamisa bato yango. Tosepeli ndenge oye boye esali biso bien. Bato maboma nyonso oyo bazwa bango, batia bango esika moko bake kovanda ke bayengaka. Omoni eya lokola tomona lokola nde Nzambe asala na Balazar. Bato maboma na Bible bakoma bien neti abiki ye moko aotatola okoki otuna mpe etuna ye. Ozola na ça va mpena, ozolia kitoko. Henri parle. Henri. Français. Je parle français. Comment tu te sens alors? Je me sens un peu bien. Il y a que le dérangement. Tu es très content alors? Oui, je suis content. Et tu bénis le Seigneur? Oui, je bénis.